Nga solola na ye nanu, nga solola na ye, nabetuna saa na solola na ye. Nga na likambo mwasi mabe asala, napekisa ya boyanga abi nange etali nga te, eseke bakozwa barépercussion nango d'une manière ou d'une autre. Lelo toza bolingi kokota vie privé bato to yo ya na vie privé na toape na mwasi na moto atunaka ya te, bokota makambo ya mwasi ya Fally na bana Fally, etali bino na nini? Bozwango lokola banoko ya noko bana biso, batata bana bino baza bato, biso mpe tata bana. Zwango lokola mwa mwana, makambo so balobaka te. Bazolasa foto mwa porno, bato bazoseka, otala boleki na yo, yo mpe koseka. C'est comme ça. Makambo so eza, oza kuna besoin nango te. Wana makambo ya famille na bango. Fally akangisi ye te, mabe maloba nde mabe moto ekangisi ye Fally te, aporte même pas plainte. Nga solola na petite sœur Sara Tola, makambo asalaka mabe akala, nayebisa ye conseil, aboya chance, aboyaka nango na internet te, mais na telefone aboyanga, etali yo te na ko etikala bongo, abisi keba barépercussion nango. Lelo amoni deux kombo otangi na troisième, baza distance molongo ati Chine, mais dommage ya fourmi. Deux kombo totanga, Fally na via mon frère na Vincent Chilus. Vincent Chilus akoyeba nini ya Fally na via mon frère? Amwana mama wana, tata na bango te, chronique eka simple. Eloko nini ekoleka ya cash cash ya bango nde ya koyeba? Nazotuna bango problème, bango mpe bakowela problème nini? Abetaka musique na ye, aza na bafanatique na ye, abetaka musique na ye, aza na bafanatique na ye. Mais omoni osala biso bomona ye mona palo, ozala petit moko boye, quartier mpe esimbaka te, mais batuna yango te. Parce que baloba Fally aza fierté ya Quartier Latin, fierté ya Kofi. Mais toujours nia mabese na boli moninga mbata. Mais te, est ce que ya kobola mbata te? Bao il s'est dit que même batuna ye Fally yango oyo epana ti lokole eke bato oyo Fally asolaka na bango te, tomonaka facilement Kofi as'accrocha na bango. Tel est le cas de Innoss'B. À un moment donné, babandaka na Ferre, ekomi na Fabregas, eyesu na Innoss'B. Ve nanga pardon, limbisaka, nazaleki no bolimbisa, nasalaki mabe papa, bosaba tosolola, tozongi kosolola. Mais nazali kaka mayele neti nayebaki afingi mama ya leader ya Kongo ya monene, abengi tosala émission ya senga mama pardon, mabe nasala yango wana. Il faut défense ne alobaka yafinga te. Parole wana nakotanga ngo na tele te, ya sali te, ya soni, nakobeta moti bali eza batala bato te, tala bato mpo Mark Auzi alobaka mpo na bino asenga pardon. Problème nga mema yango, nakutani na matanga engambe na biso, soki osengi pardon te, émission ta vie naosala boyi. Mutu alobaka te kosenga pardon te, poko bananga osala yango mebembe na mamelo nga kosaka nanga te. Akei nango, nalobi badidi nzita, bato batindi nga ya abwaki, alofinga ninga moto ya likasu, nayebi na ngai te na vie, toyebana te. Onga una bomba. Otikala okutana te? Nakutani na Afrique du Sud, na hotel. Lisolo moko asala na Afrique du Sud, soki ayi bango, nga nasali yango mbesi bayepanza yango na kina na kote. Atika fo lisolo na hotel tozalaki nango, je dis be fo lisolo ngai cause même baliwa na biso. Nabetaka yango na solo na ye te, napesaki kaka mbote na mokilakila, toseki na Afrique du Sud, tosolola na hotel. Lobi nango asali likambo oyo biso osambaki mpo tovanda wana, namela etaki babasecret côté voyage, etikala na voyage, namela. Mais tala ye asesi biso na vikis dans le vide, mosaka atika bulu nameko biseke non, nasali yo nini? Akeluka bato bakomosala baémission, akeluka biso babaki na Wenge kala, bafo bafinganga kaka. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque bikolokoto. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour et bonsoir très chers amis internautes. Bienvenue sur Africa Elengi Télévision, une chaîne d'actualité, une chaîne à laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. C'est bel et bien votre humble serviteur, Shadrach les mignons de la presse, ya bino, oh, asalaka bino, vraiment mosala na ba norme, to pe na ba lolenge oyo bino bosepelaka nango. Je suis avec Blanchard Mosaka, c'est avec lui que nous allons entretenir cette très très belle tranche d'animation auquel vous êtes vraiment très très nombreux de partout dans le monde entier. Ya kotala biso, je suis avec lui, tomeka mpe kobeta mwa masolo concernant ba production ya JB Mpiana, nous le savons, toti oyoka outi voyager déjà na Paris, bokozwa pena mwa ba précision ya information ya JB Mpiana, balle de match. Aujourd'hui tout le monde se lamente, balle de match, balle de match. Banda to banda ozela, toyoka eso yango mpe su lelo. Et puis mwa actualité eza sur le terrain lelo, ba musicien bakoyokana te bango na bango, ba polémique et tout ça, tomeka mpe kosola yango. Je suis avec Blanchard Mosaka, un grand merci à Richard Tessa qui est derrière la caméra, merci à Dani Chando le chinois noir, Norpheline na NN World Style. Balobi le 29 mai tozala biso nyonso tu na kati ya Bunia na festival ya sapologie oyo eza bongo le 29 mai na kati ya Bunia. Boya ebele bana ya Bunia, bo se sensibiliser, boya ebele, bo soutenir ba jeune wana oyo bazosala toujours lokolo ya Papa Wemba, ya JB Mpiana, Yodi ekolatama wana 29 mai na kati ya Bunia. Je suis avec Blanchard Mosaka, si Richard Tessa est ensemble avec moi, je dirais bonjour et bonsoir. Bonjour comme bonsoir, Shadrach Boni. Bien, bonne santé, bonne yope. Ouais, nga pe bien quand nous na Medine Palais. Pe mai na nga samedi na boulot boulot pour na travailler presque semaine mobimba na pe mité des émissions, des émissions, des émissions. Boulot wana nga pe boulot na nga na choix te. Pour boulot mtitinda nga na zala ndenge na za boye boulot mtisomba nyonso na za nango. Merci na leader na nga na confiance apesa nga papa chéri pas na Paris. Donc pour benga tout ça na na choix te. Tout travailler kaka boulot so ya te voilà. Voilà, mais lelo aujourd'hui JB Mpiana, ma production, ma activité, ils ont s'est passé comment? Okay. Les CBG en général. Du temps on est lengi vraiment biso carnet ya ba concert na biso ya ki plein et puis to sepeli nango pour papa chéri ka pona deux concerts. Ayaka pona deux concerts ba bengisaki ya na au cadre mo mboka. Mais tant akomi ya ba fanatique ba retenir ye ba komo baptiser ba concert. Lokola azalaki ne Jean Bedel pa maman Nièce, maman na biso. Biso tokomisa ye binadama, bino bokomisa ye mokolo, ba wango, bango bakomisa ye papa chéri, ba okuna bakomisa ye sultani ana choix te, atosaka ba demande na biso. Et pas taki demande elekaki offre na ebele, fallait a satisfaire bato. Tobeti samedi, dimanche, samedi, dimanche, samedi, dimanche, samedi, dimanche, samedi, dimanche. Tobeti concert à 200 $, tobeti concert à 50 $, tobeti concert ya suka oyo epataki nanga. Tous les ministres oyo babimi ya son excellence Sama, basalaki fête na na Rotana, basepela fête na bango, ba Fête na patron, bango ya ba ba ministre. ministre, babengisaki kaka papa chéri mta agrémentaki soirée yango. Donc na senti comment toza cher na mitema bato, comment ba mourir à la bonne musique, ba portaka papa chéri, ce n'est pas pour rien, ce n'est pas pour aza bogar, ce n'est pas pour alataka bien, ce n'est pas pour na bonheur, balingaki pour na mosala travail. Po eloko ememaka ekangisaka moteki na mosombi eza matabisi. So batielaka matabisi, ba mwa bien, babongiselaka yo, okoma fanatique ya mama wana. Donc, ti bakoma fanatique papa chéri po banzembo ya kitoko kitoko eleki biso mo ebele. Biso tozalaka ba chef d'œuvre, lelo tosala ba œuvre, tozalaka ba chef d'œuvre. Lelo, aujourd'hui, JB Mpiana, toujours en pleine préparation à balle de match. Zemi yango tozelaka, Zemi ekombi déjà na tana ba 15 mois. Moi nazobota marate. Tozelaka Zemi, tozelaka fruit. Ezaka nini yango? Bon, ya Jésus revient bientôt comme na combien d'années? Ba milliards. Ba pasteur moko na balemba osambela. Ba secrétaire na balemba, voici l'homme na monene te lobi azoteya. Boye te, il faut avoir la foi. Foi, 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 c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Définition foi et wana. Papa chéri ayebi. Toujours album ba de match connaître ba fissure rebelle, ba mise ba longwe trop. Ba mise Congo soko tiki nzembo ne ya yembi yembi tasalaki bozala. To remplacer, remplacer bango car tout homme est complémentaire, tout homme est remplaçable. À part l'irremplaçable, c'est la personne morale qui est Papa Chéri Binadama. Mais tout le monde sont remplaçables. To remplacer bato. To zeli, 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 ba, nzembo kangama. Et quand même corona ya kangi 2 ans, mutu a bougé te, mutu a ningana te. Mais na kati ya corona yo, bato bazosenga soki atomisa album to na choix te. Yango, ake po, azongeli poto rapide. Dans une semaine, azotinda ba fiche pas seguin. Nga na kokabola yango na ba site, na ba chaîne nyonso na bino tofo bozwa. Na comédie ya bakombo na bino. Bozwa ba fiche, après ba fiche eyaka nzela moko na plan. Donc, d'ici 2 mois, wa. Si Dieu le veut, mpo Nzambe abaki likambo te, bokosala bolobaka soki Nzambe alingi. Si Dieu le veut, bokozwa plein. Puis novembre, décembre, bozwi deuxième volet oyo ozala biso na Papa Chéri susu. Mais oyo eza basege na Papa Chéri na bakibens, bachuda, bato bazwaka banzembo avant baninga bango basisi. Biso ozwaki mwa près na baroger yango, biso tosisa mwa près. Mais balle de match, biso mo toyokaka yango na baconcert, tozalaka séduit mpo maloba eza na kati. Litoi na eyoka yango te. Emoni Papa Chéri azoloba tumbaku soki esalisaka zolo, esalisi zolo inti te. Moto ndima teke ya makasi, moto ndimaka ya makasi ezala te. Alobi parfum soki okopesa su odeur nango te, tokondima teke ya parfum. Donc omoni mosaka so naza so naoloba so proverbe te, bondima teke nga sadaka kotuna so baquestion te, tondima teke eza yo. Donc mosala nosalaka, fo oyeba kosala yango, linga yango, ntango poa bamaluketu bamama bazomba kala, omona oteka nguba na coin na mapa mibale, masombi lupango, atiki lupango. Mais licencié osala bakopa danger, boite ozangaka te, bambiance ozangaka te, mozofutela kaka. Mais koma maluketu wana atanga te, nguba naka ya moke wana asombela lupango, motu esalaki aleki mbongo lokwa molongosi, motu monene, makolo mike, azozwa ebele, abimisa moke. Force ya mbongo oyo ezokota, oyo ezobima te. Baparent so nazokango na balle de match, nazomona te wana balle de match. Nandimi soki ozwi yango, sombi yango, somba papier moko boye, somba kaye moko boye, oyoka maloba, okoma yango lokwa batexte, etikala okotangaka yango, oyebi mpe na makambo ebele ebele. Ezaka album ya koyoka te, mais même ekofortifie na bacourage ya makambo mosusu ya vie, quoi. Ok, mais s'il faut dire. Nasala ngo bana Lunda, boyoka te, topepaki yo na aéro, nasa yo milema pacho panda. Oke poto, famille etala yo. Okenda Londres, otika famille na Kini. Eza te basi to poto, basi to basi to poto, koma basi na yo, banganda tu ya poto, koma banganda na yo. Po un jour oyina mboka, le misusu bakoma combattant, bazosala bambiasi babare tout, mais lelo bakoma combattant, bayokaki pacho te. Papa Chéri ateki depuis la nuit des temps, zwaka kuna ya kosalaka nde kuna ya mboka mondele, ande mboka na yo, po tata na bino na noko na bino de famille na bino mba moto atonga immeuble ya molai nde tovandaka na poto aza te. Bima libanda immeuble, talango omona na famille na bino eza te. Kuna Gombe eza te, mona famille na bino eza nde. Alors donc eza bandako ya mindele. Donc yo makambo nifo ezala awa, famille ekontaka na yo, batekaka katikati mpo na yo, zongisa katikati wana. Ozomona ayembaka mpe bana Lunda, bozomela masanga, mesure ya motu lipesa biso casier, mesure na ye pesa so bacasier. Osengi bière moko, bapesa casier, bapesa mesure no, batie bacasier, mesure na yo, taka engambe na yo wana, omona di casier pokoka. Mais lelo bana Lunda bakoma kobamba bapati, bana Lunda ebele, mambo esimba te. Papa Chéri soki bango boyala mayele. Bana Lunda. Un jour diamant ekobunga, bana Lunda bakosala perte ya 20 000 na boke, mais lupango banda bateka 11 000, côté mosusu 9 000, ya mpe mapango ya point basombaka te, bayokaka nzembo ya Papa Chéri te. Bana Lunda, un jour lelo diamant ekomi mpasi te na Lunda, oyoka so mambo ya Lunda. Po to oyoki su futi te ke makambo ekoma mobulu, mpo mindele akanga tu, corona mpe ekobakisa tu. Lelo tous les restaurants na poto etekaka susu te, baalimentation tout bakanga, chômage ekoti makasi, 10 000 personnes Espagne baesala na Maroc, le monde en envers. 10 000 personnes bazosala na Maroc. Baye misala na Maroc, neti kotya cirage, kosala neti kobula na bawewa. 10 000 batiki Europe, Maroc, Espagne, mboka Messi, baesala na Maroc. Babi oyo batiaki teti, bazongi na ndako ya baparent binga yango, bazobokela ngo solo mwana moke yango na esala na Maroc. 10 000 personnes baye kosala na Maroc, bauti Espagne. Ta Papa Chéri ayembaka déjà kapangala, kokanisa poto, kotya poto na poche te, bato bayokaka te. Ntango bapesa bato masuwa atoli, bato ya poto bafongola matoi. Le tokomona phénomène combattant te, kaka bato makambo esimbaka te, bakoseli pouvoir. Po combattant nisi akenda Est, ata na photo, ata na Beni, ata na Ituri, omona ye Papa Chéri ayembaka ngo. Soki mbongo ya tokomi kanda, kanda no tiako na pouvoir, otiako na politique, ozalaka ni chef ya localité. Danger. Ah, donc fo boyoka banzembo eteyaka. Naza na master mo rabi, azwi vie alelo komi na trois parcelles mpona de nzembo ya Papa Chéri. Éducation, papa akufaki, amotata mabaya na carrière na kitsuka, akomi porteur. Bamasa bakezwa yebaki ezwa gwa nganga, moto aza na nganga ye, aza na radio, ezobeta nzembo ya Papa Chéri ya éducation. Bamisusu bafele maleme maleme, babunda, baoriente bavie na bango. Oh, nakobunda mpe na oriente vie na nga mpo kaka nasimba gwa. Ndaki nakobela na bizu bizu, abeti DV loterie États-Unis, 9 ans, akóma na hotel, ayoki so nzembo na ye mbele ya kapangala. Baya te, bangana to appareil ekóma ya yo, basi to bakóma ya yo, elamba to ekóma ya yo, ozota elamba 12 000, elamba 15 000. Ozobosana Papa Chéri abaki brique eza 1000 francs. Ok, 1000 brique etongi déjà ndako ya deux chambres. Mizolata elamba eza 12 000, mais papier cadastre oza nango te, ata moko, ata mabele ya Kintsugi, ata Lutendele, ata Kinkantoko. Ozomona kwa poto ya yo na biso, bima libanda immeuble no. Tala famille no na ndako ya bongo. Lelo na Kini, bato na quartier na so na Kitambo, trois familles bati presse, baye babundi na bana Kini, lupango etekama. Trois bana poto bayeteka na Kitambo, trois familles, bana poto quatre baye mpena bamenace bato botikala awa, biso tozokoka te, lupango père akufaki, fo etekama, bana poto. Siko biso totindami na poto, toregretter te. Danger. Luka na malembe na malembe malembe, ooriente vino nde papa chéri alobaki. Bapatrik Kani baluki na malembe na poto, baoriente vi na bango, bave Simon Mbongo baluki na malembe, bamartins Masinda, bamare Marie Lomami 5 étoiles, mwasi ya pembe, aluka vini malembe na barestaurant nani na baLyon wana, na baDijon, na Lyon, ti oriente vi na ye. Bablanchard Kabanga baoriente bavi na bango, bakeli Molunda na baCanada. Biso olingaki moto ya bavie pressé, olingi ma moto ozala otunaka pesa oke. Papa Chéri apesaka conseil, oyokaka te. Ntango apesaka masuwa atoli, bato ya bwato mpe bafungolaka matoi, mpo biso mibale na bino totambolaka na ebale, toyalaka prudent. À bon entendeur. Saline. Voilà, je suis avec Blanchard Moussaka. Moi, j'aime et j'applaudis beaucoup son intelligence. Un grand merci à toutes ces personnes qui sont branchées, connectées, scotchées en ce net moment, à l'occurrence des Chiki, Napa pour Mama Paradis, Denis Chandou, les Chinois Noirs, Narfeli Nanga NN World, Style, Alain Chandou, et puis La Rose Verte depuis les États-Unis. Blanchard Moussaka, s'il faut, Kokota, dans le monde de la musique aujourd'hui, musique na biso, certes tozobeta, certes na Afrique tokomi mpe kozongela molo molo mwa place na biso, parce que toperdaki yango pendant un bout de temps. Mais biso moko bacongolais, baartiste na biso, on dirait boyokani eza lisusu te. Polémique oyo toyebaki ezalaka kala loyal, lelo polémique elongo loyal ekomi bapolémique moko boye ya baguerre d'esprit, ke oyo mpena azofina oyo avance te, oyo mpena azofina oyo avance te. Yo oza motu owumeli na domaine wana, eloko nini okopesela par rapport ya makambo wana? Parce que c'est vrai, santé ya santé te sa boye. Bacongolais, nga nalobaka, Satan bapays mosusu atika bareprésentant na ye, me mboka Satan azwa chaise longue avanda. Kote mosu atika bandoki, banganga, bato esprit mabe, me mboka mpena asepelaka nango. Omona moto asali tiko taki, ebetaka ping pong. Toyinana na Kongo mosusu, boyebani te, oza na problème moko te, oswana te, asepelaka no te. Dans le vide, il y a dans le vide, okomi na succès, okomi na problème ya bato, ozoluka obongaka moke moke, okomi na problème ya bato. Ye alakisaka nini? Soki ofandika foleka na jeep, okasi nasombaki yango, tala nalaka na makolo pamba, olobaka mpe bozi alakisaka nini? Po ya to bamoto azwi mbongo, awa azwi kisi, bakoma na mbongo bongo, ntangaki pierre ebele bongo. Pourquoi bolobaka te azwa kisi ya pierre ebele bongo? Congolais aza bongo, ayinaka bato, Congolais alingi bapesha matabisi. Donc fallait pas sala nango, basali nango kaka. Namona moto abola ve na ngai tomosito, napesi mbote ndeko ave Don King, caissier na Shaniki, afutaka bato, agent payeur, azwi mbongo atiaki efuta bato, avandi amela bière moko, jo moko na ngingi ya na Kitambo, azwi molangi abole na monoko, ntango ake suba, apanzani mafunda to mbongo ya te, mbongo ebungi, balongola ye bulo. 4 mbila mo baye na pembeni, baofficier bakangi jo wana, batie na cachot na parke, asengi basamba, babisi hôpital na bapotani na monoko, andimi basamba ya tomisito, abetelanga lisolo mai ya miso bimanga, atuni jongo nana besoin kota makala te, nana besoin babiso meme na cachot oyo, mais natuna problème nini naza nango particulier na yo, mpo nga azoreconnaître nayebi yo te. Jo alobi nga mpe nayebi yo te, mais même fa namelaka na bar oyo osalaka bakata te, osombaka basoso, bangombo, osombelaka bamasanga, eswaka nga, nasepelaka te yango na satisfaire kaka péché chéri na nga, nazokisa yo. Moni motu bayebani te, balongoli motu mosala. Congolais ye wana aza na culture ya acceptation te, alingi kondima moto akenda te, alingi kondima moto amata te, fo alukele baproblème moko boye. Totalaka bafacebook awa, omoni moto abeta lisolo mosaka, otuna e tomelani biere te, nikoka tokabola chemise te, toyebani te, toyebani kaka na mokili oyo na bonjour na bonsoir. Mazobeta masolo na nga avec précision yana bakisani etinanga asala proverbe ke même thermomètre nasali peka eyebaka dégâts température na nga na mwa kokoso. Docteur abetaka boye te, lokola bikesi ezokoma bien te. Bibino ozoyeba vie na nga mobima ndenge nayembaki yango na nzembo na nga moko nasalaka ya na palais, ata kutu thermomètre na se ya lipeka ye eyebaka degra température na nga na mwa kokoso. Bino bato ya mokili bolingi kotia vi na nga na kaka toujours mpo na nini? Vi na nga na kaka te, vi na nga na kaka te. Nzembo na nga ya nzembo nasalaka so nazwi biki na fe nakomakoma na nzembo nango, vi na nga na kaka te. Bato moto baokalikile nga nasala baeffort, omona bakomisi moto mosusu, mais moto asala baeffort nga okoma lokwa vi nanga mwana ataka veste ya molai na feti, azobina liboso danger mpona biso afongola babouton, mais bato nsima bango yango azobouge te mpo veste ekita te na mabele. Bafemi ozobina te, nzembo ya na bouche boye, soki oki liboso obeleki liboso nebo abina danger, mais soki obeleki na nsima veste ekita na se, bato bango yango azobouge te. Neti biso yaka ozosala baeffort, biso bazomona neti yo kaka te. Brazzaville, leader na bango kanga papa sheke na bango, nsone na bango, fale na bango, fere na bango, ibato, soki bakoma na biso nyonso tu ya bango kuna, roga roga guitariste. Soki biso nzambe biso tala ba leader ya kikoso, soki 8 millions indaso, tala ba artiste, moto azoyi bamona kamwe, totala bamajabu, soki bamajabu tozokamwa, mais totala bavodacom ozokamwa, mais tozolinga koétouffe susu biso moko. Kos'étouffer. Alors, eloko wana ezoza bien te, mais s'il faut aujourd'hui tokota directement na introduction par rapport ya mambo oyo ezoleka entre Kofi Olomide, nayebi te si vous aurez le monopole ya oloba mwa makambo wana, ekozalaka mpe bien opeselaka mwa moke mpo bato ebele baolanda oyo balingaka intelligence na yo, Blanchard Mosaka. Kofi Olomide na Fali, on dirait guerre moko to basololaka te to babebana. Il y a des gens qui disent que Kofi Olomide aza jaloux ya Fali, azofina Fali, azotia tindika tia kale. Donc ozosoutenir na média, mais na molili to na se ozofina, ekomi osala neti mwa polémique. Koto mpe balobi Fali aza orgueilleux, Fali aza reconnaissant te, ye na papa na ye. Babiloko wana nyonso tu ezolobama. Nayebi te, ntango ovandaka oyoka batelle réalité oke Fali vi na ye bandi na Quartier Latin, lelo aza Fali mpo alekaka na Quartier Latin. Sikoyo wana ozotuna ngango etake analyste to etake porte parole ya BCBG? Te, bon, natuni yo soki oloba na deux volets wana. Na comprenaka te, bokomisaka nga porte parole ya Congo, ngaka porte parole ya papa chéri. Boyaka bozwi makambo tu bozotunanga, ce n'est pas grave, bona répondre yo. Nga nayebi eza balobaki amonanaka te. Balobaki mpona bandaki ya balobaki amonanaka te, balobaki amonanaka te. Elili kuta aleki na courage amonanaka. Nayebi bato mibale otangi baa na succès na bango, baza na musique nango, babetaka bana bafanatike na bango. Moko akolinga ai na moninga mpo azwa neti nini, moto azwa succès ya moninga na bango meliti neti nani aza te. Oyo aza na succès na ye, oyo aza na succès na ye, oyo aza na bato na ye balandaka ye, oyo aza na bato na ye balandaka ye. Bopesa bango nde kutu, bopone mpe, bopone mpe bino bachroniqueur, bolinga nde botiaka bolingo na kati na bango, botiaka mwa un peu d'eau na vin na bango, dans leur vin. Bolukaka te boamplifiaka situation, botia bango na séparation. Bautaka orchestre moko, balaki orchestre moko, bayaki na bolingo ya papa na mwana ya musique. Totala bemiso mibale basolola bie, bazala bie, bayemba mpe banzembo. Boluka bomona bango ntango un jour bongo, boluka bozongisa bango na harmonie. Oli bomonaki bakabola mpo bokozwa nini? Tokenda bango mbe bakola nete eloni. Kofi ye moko, Kofi Olomide ye moko, dans sa bouche, na émission ya Vincent Toulouse, batuni ye question: tozoyoka ke yo oza mutu oyo ozosala ke Fali aujourd'hui, en fait, aza derrière baréalité oyo ezolekela Fali na mwasi na ye. Kofi as'éclipse et puis alobi ke ye na Fali basolaka te na bamessage, mais so bakutana une fois na Côte d'Ivoire, bapesana mbote, c'est pas un problème. Mais akomelaka ye message ya souhait ya joyeux anniversaire depuis le 18 décembre. Nayoka nzoto malili so nayoka mamba boye de kombo otangi na troisième, baza distance molongo ati Chine, mais dommage ya fourmi de kombo totanga Fali na via mon frère na Vincent Toulouse. Vincent Toulouse akoyeba nini ya Fali na via mon frère? Amwana mama wana tata na bango te, chronique eka simple. Eloko nini ekoleka ya cache cache ya bango nde ya koyeba? Non, mais Kofi alobi qu'il fallait répondre te na message. Mais ça y est, so sikoyo alobi ye répondre te na message, fongo nasala nini? Mosaka nakota na servir, faut de répondre ye osala boye, naza na epa na ye. Non, afoluka bapeti nalobelaka ye. Ngai namoni kaka ngai azolukaka bopone pe, bopone pe. Lelo bachroniqueur bokomi trop bamusicien, bokomi okoma neti bino mpe kaka bastar, neti bongo bamusicien. Non, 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 so naza problème na papa chéri. Chroniqueur okoyeba yango neti ndenge nini? Okota yango ndeni mpo nasali 20 kingani na ye, nazala na ye na laps du temps. Mais yo moni, namoni eza, nazotuna bango problème. Bango mpe bakowela problème nini? Abetaka musique na ye, aza na bafanatique na ye. Abetaka musique na ye, aza na bafanatique na ye. Mais obuli osala so bomona ye, mona palo, ozala petit moko boye, quartier mpe esimbaka te, mais batuna yango te. Parce que baloba Fally aza fierté ya Quartier Latin, fierté ya Kofi. Mais eloko ni ya mabese na aboli moninga mbata. Mais te, est ce que ya kobola mbata te? Il s'est dit que même batuna ye Fally yango epa na ti lokole ke bato oyo Fally asolaka na bango te, tomonaka facilement Kofi as'accrocha na bango. Tel est le cas de Innoss'B. À un moment donné, babandaka na Ferre, ekomi na Fabregas, eye so na Innoss'B, on dirait aetufaka ye. Satraki tuna baquestion ya bamusicien, propulse banini na bango, makambo na bango, so tosala ndenge nini? Bato tout, Fally aza na problème na vie, benemi afali tout faut azwa liste yango, yango akomi, atindiki na mofleri. Bato tout, Kofi aza, Mopa aza na problème na bango, akomi liste, atindeli Fally. Faut vivre bon, non, pesa bango chance basala musique na bango, bayekende bien, babisa badisque na bango, eza honneur ya Congo bien. Tosonga so na papa chéri, bokomokota na makambo, mais non, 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 non. Ok. Mais yango ekomi moto oyaya, namoni ebembe ya Shadraki te, yoki nakolela ebembe to oya kotala bato bayaki, oyi na liste okontaka ya pompe funèbre bapesaki yo, otalaka lebe moki, tokomi so bakashi nete badocteur na salle dop, yozo belongi nanga kaka ndenge okangango makasi. Joseph baki ok, mpo babina ekola gauche, bina gauche, papa olelalela, oke tala ebembe, lela yoki ozotala, donc otiki no ebembe, otala namoni Shadraki te, oyebi amoni papi flik te, waya kosenga wa chéri bien wabididi ajola suba ekomi buzoba. Soki ebembe, lelaka ebembe. Boyebi oyo vedette, oyo vedette, bosuka wana, bopropulse bango, bayebana, bopropulse banzembo na bango, boluka pe yango moti buzoba ekoti, bokomokipe bafoyer na bango ya baartiste. Surtout likambo wana. Nga namona mai ya miso ebimanga deux fois, bobimisanga mai ya miso deux fois, bobomisanga yango troisième fois na makambo ya Fally na boyi, bokobomisanga yango deux fois, troisième fois te. Nga babimiso basala esoni. Ozomona buzoba eleki degré, ekomi lisolo. Namona na émission baanalyste moko ya lokuta oyo basalaka na tva, bakeluka mwana musicien aosaka na mabele, bafilme ye, bayelakisa na TV, bakosala yango analyse ndeni vedette atika mwana na asakanaka na mabele. Donc tosala nini? Papa na musicien atiki oyemba, ake kote bamabele to eza ata soki mwana asakana te. Neti so bachroniqueur ebele bazoya na cerveau na mutu to bokoya na cerveau eza bien, mais cervelle ebeba. Po cerveau moto atambwisaka yango, cervelle, cervelle eza petit cerveau ya moke, ye moto atambwisaka cerveau monene. Donc nazo comprendre te na cervelle na cerveau so ezaka bien. Namona musicien moko onde trois, namona baanalyse wana, baanalyste wana kaka bazwi mwana ya musicien aye kodéclare ke aza mwana ya musicien, tata na wanganaka ye. Na mituni, est ce que baza batata leki ya musicien wana, baza bamama leki ya musicien wana, baza bayaya ya musicien wana, baza baleki ya musicien wana? Musicien koya korégler bacompte no na caméra na biso te. Luka batata leki na bango, n'est ce pas, cameraman? Luka famille na bango, kende kodéclare ki mwana no kuna. Bango oso déclare mwana soki alibeto pa ya Vincent, mpo asala nini? Aza nani mpana? Aza camarade ya mokili, nakutani na internet, ana bainjonction na vie nanga te. Mais soki okefunda ngai pa leki na nga Levier Mavuzi, okefunda nga pa ya na nga ve mufu, mwana na nga ala kobuka peka te, nakoyoka ve na nga kobenga nga in time, akoya kosilika kipe mwana wana amakila na yo. Mi okeluka mbuta likasi, bosani yo, okeluka kempe, bosani. Baza bamasa na biso te, tokutana na mokili te. Bamasta ya mokili balingaka kamalaka ya mboka mondele, camarade yoyo eya mboka mondele, le tokutana na bango bino tu, tokutana na mokili. Nakobongisa nini ya camarade nanga ta camarade ya mboka mondele? Tokutani na mokili, tomela mingi coca, moni tovandi na tosomi coca, tomeli. Ata mokomona bino bofandaka. Obetelo soki oye émission, ndenge oyaki émission, faut tosolola. Topréféré kotuna ngai nini makambo eza nini, tosala émission, point barre. Osisi okengana ke bongo na so tomela coca pai moko nanu te, osisi boulot, okengana ke me mutu na nga toyebani camarade ya mboka mondele, tozwi badéception nalaki na BCBG ata non 15 jours, ah non, 15 jours ndenge asala bavanti, ndenge naleka okeso okeso na BCBG, ah non, 15 jours apart ndenge azwa komba prêtre Piana, po koma na mfai makizembe, ye azwa komba Piana, atalaki ke leader amonaki azokongala, ayembaka danger, akope komba, azwa komba motu pamba te. So abengi ndoyi soki osepeli na bacritère, basepeli na bacritère nayo bapesaki yo, azwa komba Piana. Mais ah non, 15 jours, ah non, 15 jours aleka na BCBG asala, ah non, 15 jours. So omoni kakosi nga mokolo BCBG na beti yo. Pacho Rifi aleka, Bibi Kapinga aleka, Alain de BCBG namonaka ye, Papi Kamwasi tovoyagea kutu na ye avant komema ba UDPS, tokendaki te ba Braza, Ken Mpiana ah non 15 jours atravers na BCBG mokoni na mboka na conseil. Parce que okomona bino bana kitambo bo ngai na mwana kitambo te, ngai mwana mboka papa soki akomisaka mwana monde entier te, mais oza natif ya kitambo. Naza mwana kitambo te, parce que tokende na président oyo aza mwana koteni, papa soki aza mwana koteni, Fally aza mwana koteni, Ferre mwana koteni, baza toza bato ya monde entier. Mwana kitambo aza mwana kitambo, aza mwana kitambo kaka te, nazaki kitambo na mwana. Wana neti bino mbale bowela nini poka pamba? Bowela neti nini? Moto wana aza bacamarade te. Yo tala bato bafingaka président Félix na TV, bawela nini? Congolais na biso ke sata avanda kaka banosala so makambo moko boye na ndako mabele, bakokisa bakoki na Sozacom na Kinshasa, na bien ndako mabele oyo na Sozacom wapi eza na mwa moto akosala place asala bacalcul. Ngai namona na Congo na Facebook moto akocompare Fabrigas na papa Lutumba na banzela, et puis bacommentaire mosusu babia tomonaka Fabrigas, mosusu bakoma papa Lutumba. Nasali fort na bloqué kaka bato yango. Congo yango wana. Mais sikoyo, en parlant de ça, donc moni Congo, so azalaki mwana akendaka classe, mbe bazo bafotoli babambani na baekole, atanga susu te na vie, po Congo aza omona moto ase compare na président Félix Tshisekedi, maza ni chef ya localité, ye nde number one. Awa na bino so tokotaka 20 heures na bimi libanda na bafayulu, tokomokota 20 heures ozobule, mpo aza président. Toute autorité vient de Dieu. Eh, biso na BCBG, papa chéri nde number one. Ozala nani, ozala soki okoti na BCBG, ye nde number one, okobuka mpeka, okotosa yango abaki minene. Soki okutani na papa chéri na BCBG, okokita, parce que ye nde number one. Faut comparer les comparables. Nakowela nini? So vanda na emonanga mokolo moko te, pa bokendaka so bokutani ngai nazalaka mokolo moko te na kitambo. Tokomi kutaki, navandaki na kitambo, nasololi na ye te, nakopere na ye te. Bongo nakomi na Bandal, ye mpe na Bandal, tokutanaka te. Bokopera mpo tobanda omona bino. Ozokoma te, nazobenga À part ba émission. Nazobenga yango camarade ya mboka mondele, tokende na aya ntina matanga na bino. Nzambe na nga, oyoki bato ata te bamonako mayele ebele, baesenga bato baye matanga vie Joski, bandeko ya Joski, Joski ayebai bango, Joski ayebai bango. Tokende na chroniqueur naye na matanga vie Joski, vie Joski ayebai apa mamilela dede yango vie Zakari, bino tu baye kuna, vie Joski ayebi bino te. Nakosi bato tu baki na matanga vie Joski ayebi motu te na chronique asisi miziki na bobotami te. Lwambo akufi na bobotami te, Lwambo daye bobotami siko ye na vide musique na Lwambo atikani na poto. Siko nani na vie Joski ayebaki bozalaki na matanga, bato bakoya matanga eza bakangela yango porte. Ayebi nga ti star ya kitambo, na kitambo star numéro 1 lelo nga ti star ya kitambo, nayebi nini na moto ya BCBG, nabeta bale na kitambo. Mutu nanga, ndeko mwana nanga, ndeko nanga akufi, akoya, akenda ti bamorgue, abenga naza na morgue, aye na morgue na biso mpe asala émission na papa chéri. Papa chéri azokata batili micro, papa chéri aboya te, asala nete émission 2 minutes, mais aza na baarrière pensée na ye. Okoya na moto aza alaparetako neti mwana malamu, mais so aza na baarrière pensée. Oyebi moto ateka Jésus? Yuda. Aina. Disciple. Te, disciple te, pas disciple. Gada makasi pene eleki na disciple. Leki ya mama Santu Maria. Ah. Oyebaka Bible moke, aza noko ya Jésus. Masala Jésus nini? Ateka Jésus. Hein? Mosusu mpe azoya, mazoyelo na double face. Nga nakuta nazoka naki hôpital, natiki na bapaye, nazoki nata match ya Barcelone, nabimi na Bandundu, baporte nanga aluminium ezokisi nga, naki hôpital ya Lusambo. Bamasi ebele na baya na bango bayebaka teke nazokaka, mais ye anoleka na palais, atuni na palais wana. Premier problème anga na ye, atuni na palais: Mosaka aza ve? Mosaka aza te, aki hôpital. Hôpital nini? Alandi nga, ah, namoni hôpital na nini? Hôpital oyebi na ndeni ote babisinga ozoki oza. Namoni mwana malamu ke naza na hôpital, alandi nga, aconsole nga. Oki alandi nga na ido nga kanisi te. Tosali émission na pota na nga, nake lobi natala, batindeli nga titre na mouvement, tala motu no titre atieli. Donc bapeti bana kitambo ebele baka na esprit faut tokokana, oyo bazanga, oyo bazwa te. Bato bazaka congolais mingi alingaka esprit bazwa te, tokangama, tokokana. Pourquoi ye azobimabima? Pourquoi biso te? Yo tala moto hôpital, ozwi foto ya mbasu, otala nga pota moke na genou, na tibia plutôt, ozwi foto ya moto ya mbasu moko epola, otie, okomi titre na likolo: botala ndenge Wenge BCBG ebwakeli Mosaka mbasu. Moto abongo fona continue kovanda kaka. Bominza molimo monaka so botiki pale bofutelaki bambo mpo botunanga makambo ya moto ya motema mabe bongo. Oyo otalaka na hôpital, nakanisi oyo console nga, nzoka ozwi photo, oza na baide ke na dimine yo. So ntango otiki, botala ndenge Wenge BCBG, botala po mbala oyo nandimi te, bisiki Nzambe alimbisanga. Soki kosolisa ye, kozala na ye moto ekotaka paradis teke ya mwambri, nakosololaka su na ye te. Bato bapesi nga siko conseil mikolo, babi mosaka motu na ebala adindaka, troisième fois akendaka libela liboso ya esi mosapi, deuxième fois alakisi mosapi, troisième fois akendaka libela. Alakisi yango ke azwa photo ya mbasu, atie, akomi BCBG, babwakeli Blanchard Mosaka mbasu. Orchestre nange etindeli nga image mpo naza na leader aza bon, mpo naza na bato baa bon. Soki nangi na bato bayi fo, mosala esili te. Moto akomi yango na litambo, yo moto oyebisi. Kasi ndenge ozobaki osolola, yo moto oyebisi moko mopesa soki baréponse nalakisi yo, soki yo kosala yango cameraman na bino, ozwa mpenza moto ya mbasu, nabela nanga mbasu te, osepela nazwa mbasu. Asisi aye pota ebonde nanga na miso ya bato bakita na moto neti basala cortège ya président bien occupe balora ta balora kel baotu balaki plein ve nanga pardon. Tala bato yaki soni te na moi mpo biso nakokana soni na pardon te, mais mbala oyo pardon nandimi te ekoma. Ve nanga pardon, limbisaka, naza leki no, bolimbisa, nasalaki mabe papa bosaba. Tosolola, tozongi kosolola, mais nazali kaka mayele neti nayebaki. Afingi mama ya leader ya Kongo ya monene, abenga tosala émission na biso, esenga mama pardon, mabe nasala yango wana. Donc nakomprenaka te, bino ti boyaka bomonaka neti fo asenga pardon mpe te, mpo bolobaka neti asenga pardon ta part Ivi pa na DJ Nzita. Te, nga naloba na ye na émission. Te, na émission na ngai nayoka te, na émission na ngo tobakisaka so baquestion, mais Fally nini nini, bon napesi mosala te, nga wanga otuna te, ngai naloba yango na TV. Yo nazo papa, soko osenga ofinga na wenze, senga nga pardon wapi na wenze te. So soki ofingi na ngai na wenze, osenga pardon na ndako, bamama batuku bakoyala, bamama teka mapa bakoyala. Ngai elobi na TV na plateau, yoki elobani na ndako, il faut nga bani awa alobaka ya finga te. Parole wana nakotanga yango na TV te, ya sali te, ya soni, nakobeta yango ti bali eza batala bato te, tala bato mpo Mark Auzi alobaka mpo na bino asenga pardon. Problème nga mema yango wana, nakutani na matanga engambe na biso, soki osengi pardon te, émission ta vie naosala yango boyi. Moto alobaka ta kosenga pardon te, poko bananga osala yango na ebembe na mamelo nga kosaka nanga te. Akei nango, nalobi badidi nzita, bato batindi nga na abwaki, alofinga ninga botoki soki tolongola ye. Kasi botali kasi osalisi mission na vie ezwi bango TV, namoni mosaka fo bolongole na BCBG, asali trop, nasali eni. Kasi ngai botali kasi guerre ebandi bongo, bolongole na BCBG, nagenaka bato ndenge omonaka nga azalaka, nga bamonaka nga neti na gena jo moko mayele eleki ebele, asikatanaka te, base bake 17 émission par semaine, fala kemba kembaka te, azalaka na 1000 francs, alataka bien, na dérangeaka bato. Nga moto aloba na ngango na télévision Kiziamina, nakanga passage wana te ya abi mosaka, abi oza rejet. Rejet ezali banani? Bato bapatron bamonaka akobonga danger, bato bapauvre bamonaka bonga. Nga na bapatron tiaka bango neti mwa mal à l'aise. Omoni eloko patron alataka kutu nango, omona patron to mosusu eloko moko amemaka oza nango, ndenge ovivaka na palais, fallait porte parole vivre boye te. Ovaa ndenge balele ovivaka boye, baporte parole balaka boye te, fo bamisia solo amoi babiso baroger ngani basankara po toumela bolo. Sikoyo na dérangeaka bato, nga dérangeaka bato mpo basengaka tike, nasengaka te. Toza na droit après concert tozwaka tike, bana kota kongi nano nasengaka te, naza bizarre. Nga moko na miyebaki naka rejet. Rejet eza espèce ya bato bapatron bamonaka ya bonga, bapauvre mpe bamonaka bapatron mpo botikela so patron. Nazalaka na katikati wana, naza rejet yango na miyebi. Barejet bazwaka, baza baespèce oyo Kizemi nabaki, basufraka trop na bacompression ya bapatron na bapauvre. Bato ozomona banga koyede makasi, amona kwa kobonga, bapauvre bamona kwa on dirait jwaka pauvre te. Nga azala kati, nga azala rejet parce que na dérangeaka bato dans les villes, nakosala eloko te oyini nga. Ngasi batekela nga mesa na mutu, mesa na kitoko, atie na babala na moluli, nasombi na tie na cuisine. Petit mona ayedaki na baklasse na ye na ipene, avide chiki mpe mpona mbongo na nga. Mais namona mosu akotisi nga jomo jomo, naza avocat, mesa nasombi, nadefisaka motu moko mbongo, motu moko nadefaka mbongo ya motu moko, nakoka kofuta te mesa netikala melena efuta motu ya mbongo. Babi mesa bateka pano, ngabi nani ayebi so, yabi pecho nata pecho nga oyo na yeda ya osengaka nga tike ngai petit mi osukaka na ndako nakokota na cuisine te, abi te ve so nakokende chik, nakengelaka fenêtre ya cuisine nao motu na edaka na classe, bafundi nga mpo babotolanga mesa wana, bamemanga na parquet. Jona nango sombaki mesa komema bi non, makambo pecho asala eleki mpe ya mesa, nazwa mesa kende nango, me pecho nakimanga ti lelo. Donc naza bongo, otilinga foto ya mbasu, naza na mbasu te. Donc olinga nabela mbasu oyo bolingaka ekomela bino. Osengi mama, ofingi mama na biso pardon, ofingi mama na biso biso, osenga pardon, ofingi nga. Mosusu aleki na TV, natika mosala, natiki mosala, boko na bana mibale, blana na nga, nasala ndenge abokola bango, aokipe mwasi na nga, aokipe vi na nga. Mbuta Likasu nayebi na ngai te na vie, toyebana te. Onga una bomba. Otikala okutana te? Nakutani na Afrique du Sud, na hotel. Lisolo moko asala na Afrique du Sud, soki ayaki bango, nga nasali yango, mbese bayepanza yango na kina. Te, atika fo lisolo na hotel tozalaki nango. Je dis be fo lisolo ndenge cause même baliwa na biso. Oh. Nabetaka yango. Donc atisala elo moko ya mabe? Nakobeta yango te, nasosi biso se nakobeta, nakobeta yango te. Ko luka meme liwa na ye, po amonaki ye biso na biso na butu otambola na kati hotel tosolo, ekoki koza meme baliwa na biso. Epo te lona tongi bamisa BCBG na BCBG. Deuxième fois nakutani na mokili na concert, seko balakisi nga kutu ye, po ye moni ase déguisaka po abina, alataka caleçon, ati caleçon na motu, ati makala. Lui aza bouffon, asalaka bouffonnerie boye, mo oyebe ye te. Bayebisi nga mwa Mbuta Likasu. Nasolola na ye te, napesaki kaka mbote na mogilakila, toseki. Na Afrique du Sud tosolola na hotel. Lobi nango asali likambo oyo biso tosambaki mpo tovanda wana. Namela etaki babaseka koti voyage etikala na voyage, namela. Mais tala ye asesi biso na vikis dans le vide, mosaka atika bulo na meko biseke non, nasali yo nini? Akeluka bato bakomosala baémission, akeluka miso babaki na Wenge kala, bafo bafinga nga kaka. Biti nango nasali eloko te, tokutanaka mpe te, toyebani mpe te. So namoni boye na double, nayebela ngai te, biso nagenaka bato nga bato ote basala nga ke nasali émission moko, mosaka sala longwa BCBG. Mais dimanche passé nga nalekaki na BCBG TV nga moko. Dimanche ekule nga moko, Roger kutaki te. Dimanche nayebi te soki elobi mpe Roger oya. Nazanga dimanche na TV te, chaque jour nasolaka na mokolo, fo nazwa bafiche soki elobi to elobi ya mais yabi na longwa. Okomprendre, na vivaka, naderangeaka bato nga bisa moko na naluki na peyeta jipe na nga. Mais il faut kende tosi na église moko osambelaka te, bapesi oki jipe na pasteur, alobi bato personnel bakomobela po osambelaka boyebi makambo na bino. Donc bref, tobeta masolo intéressant bango pa badécision efutaka gratana te nini kata loso kolinga kobeta yango te. Nga kosala débat nanga moko taso affaire efali, omona mpe makelele wana ba epesinga ntanso 1000 bale. Badébat mpena ya Ken, ya Mbuta Likasu, ti lelo Nzambe atalanga bana boyelanga baquestion yango, nazolinga na ngango te. Napesinga ata mikata loso te, mikata loso ekoma kombe? 100 francs. 100 francs, bon, egratana. 100 francs mpe kaka. 50 na epesi nga ni gratana ni mikata loso. Décision e namona omona no neti toza na immeuble mwa 20 niveau, bote masolo ndaka mabele, po ndaka mabele yana dessin nango emelaka te, batiaka ocitole ndako esina ndako mabele yaka so ocika tole ndako mabele. Danger. Mais aujourd'hui, baartiste lelo, certes bozosala fierté positive, parce que toomona musique na biso ezo évoluer. Likambo oyo nayebi te ki soki ozala na volontaire répondre, je sais pas. Eza ya Papa Chéri to eza kaka ya bato mosusu? Non, mais Nasaka pa Papa Chéri boye, elenga bato boyaka pa na nga, botunanga makambo ebele. Soki émission ya culture générale, culture générale, mais bino oyelanga makambo nandima Papa Chéri, nandima Papa Chéri. C'est pas fait na tous les vedettes que porte-parole na yo bayelaki makambo ya bokese toi Congo ya yo, batuni kuta mosu moke. Bon, en tout cas eloko wana ndimaka yo. Non, mais par rapport bokaka question atuna eza ya mokolo te. Par rapport à fierté. Te, fierté kende eza pa mokolo lende nanga yango. Tunanga question ngo, tuna ngo, eza ya mokolo te, kobanga te, tuna kaka. Question oyo totya no. Te, otyango te, tuna kaka, eza nango ya mokolo te, toke. Totya na mokolo mopanzi. Tozwi osiko en tant qu'analyste ya moto ya mayele et puis moto awumeli na monde ya musique. Aujourd'hui, Fally Ipupa akangisi Saratola, est-il bon ya okóma neti na niveau wana? Mais Fally eza Fally, akangisi ye te. Mabe maloba nde mabe, moto ekangisi ye Fally te, aporte même pas plainte. Nga sola na petite sœur Saratola, makambo asalaka mabe kala, nayebisa ye conseil, aboya chance, aboyaka nango na internet te, mais na telefone aboyanga, etali yo te na nko, etikala bongo, keba ba répercussion nango lelo amoni. Nga solola na ye nanu, nga solola na ye, nabetuna saa, nasolola na ye nga na likambo mwasi mabe asala, napekisa ye, aboyanga, abi nange etali nga te, ese keba kozwa ba répercussion nango d'une manière ou d'une autre. Lelo toza bolingi kokota vie privée bato to yo ya na vie privée, no toabela mwasi na yo, moto atuna ngai te. Mwasi ya cameraman ti bokoya si mwana tuna mwasi ya cameraman ni mwana cameraman, mais bino bongo comme ça pays ma baka vedette aza na vie privée te. Bon, mwana Janet Jackson ni boluka, mwana Janet micro Jackson ni botya micro, mwana Céline Dion ni botya micro. Ah, bokosaka biso moko, c'est bon, mais bana na biso bakomi makambo mosusu. Soki bino ozwaka part batata kulutu, bamama leki, bokuta makambo ya mwasi ya Fally na bana Fally, etali bino na nini? Bozwango lokola banoko ya noko bana biso, batata bana bino baza bato, biso mpe tata bana. Zwango lokola mama mwana. Makambo mosusu balobaka te, bazolesa foto moko porno, bato bazoseka, otala boleki na yo, yo mpe koseka. C'est comme ça. Makambo mosusu oza kuna besoin nango te. Wana makambo ya famille na bango. Fally aza na famille mobimba, eza na toelanda makambo oyo etali biso te. Biso na Fally tokutana na tokos, tokutana na liputa, tokutana na ba nzembo nanga nalingaka mingi mpa na ye, Yanisa yoninele papa babeli, nzembo wana na tout cas, bonheur, richesse, sans hésiter, amour. Akafila te, tosuka ata wana, tosuka neta na banzembo na ye, tosuka ta na makambo mosusu asalaka mabana na ye, totikela bafamille na bango. Namona mosusu chroniqueur moko ayembi Ferre, abi asala surprise, atieli Davina oyeke Ferre. Papi Mboma. Te, nayebi te. Namoni atieli Davina, Davina alobi papa akipaka ngai te nini. Totala na mbongo, namoni ndenge ke natieli yanga mwana nga. Omona moto atieli yo mbasu, atieli mwana no afingo na tv. Soki moto abongo oyaka kotunaka makambo mpona asala nango nini? Atina mwana nga afinganga, mwana nga afinganga na miso akente. Et puis yango nanga neti be acommenter susu, bazwi Davina, batili Ferre na chroniqueur moko bolanda respecte ma miso ebimaka mpamona mo ndenge ke natiaka mwana nanga. Aza tata leki ne te ya famille te, aza tata kulutu ne te, aza camarade ya mboka, camarade ya mboka mondele oyo tokutani na bino boye. Non, botika Fally na famille na ye, makambo ne aza adulte, akoarrange yango ye moko. Boye baFally na banzembo, boye baFerre na batala nsima zonga moto, bosuka wana. Mais Fally obi baprotagoniste ya famille, makambo amemango mingi etika ya famille. Aza moto alobi na kanda po Fally asala émission mpe na ntina kanda mpo bolobi trop, aza kutu motu nga motu ntango akopete. Donc asango na kanda, makambo akei nango ya bolingo, ya makambo ya bana na ye, makambo ya love na ye, bozwa yango, botikela yango famille, gere yango. Yo betela biso masolo ya Fally ya tokos, ya liputa, eloko nini ya kosala? Oza noko Fally. Esalika mpasi mpo ebimi déjà nde na média, makambo yango esalika mpasi. Okopela bana Fally te. Alors tika makambo wana pa famille na bango, papa. Tobeta masolo ya miziki. Fally azoprépare concert ya le 16 na ye, beta ntango. Mais aujourd'hui tozongaka na musique, ye lelo alobi. Ye alobi mingi aza papa chéri, beta ya papa chéri, bandotike papa chéri, tobeti Fally trop, tobeti Koffi trop, mais betelanga mpo nasalaka mpo naliaka mpe mbongo. Yango nakotana. Tokende na kongo, baso ya nani kaka? Yoka, yoka. Eza ya nani? Eza ya mama musique. Musique te, eza ya nani, papa chéri? Fally Ipupa alobi ye mutu oyebi kolekanga te, camarade na ngati. Arestauré autotune na musique ya Congo, alors que orgueil wana, stratégie wana, bato baotelemela yango, même les fanatiques, parce que na musique ye aza na kutu génération souvent avant ye azala, balutumba bazalaki, leo bamokolo bazali, baKoffi Olomide bazali, baWerrason bazali, mais on dirait ye akomi omimona supérieur et arrivé na stade moko boye. Mais eza mutu na ndenge na ye. Kinshasa so okumi mikumisi te, bakokumisi yo te. Amoni akoki capable na eloko ne, tikila alobela eloko na ye. Biso mpe tozobetela biso ya BCBG. Ngai neti ngai namonaka mokolo aleki bato tu, edapo ngai namona mokolo miziki ne eleki tu, mpo nasalaka pa mokolo. Fally mpa koloba yabi, akoloba mpe miziki ya Wera te, ebileka ye to ya Ferre. Fally mpa kobeta ngai nasala boye, ngai mpe na danger. Ferre mpe soki aleki abini ngai nekolo rumba, soki nini boye, ngai na impose yango. C'est comme ça qu'on fait. Mo nyonso faut asala vantere na oyo ya ye. Faut koboya na culture acceptation, bondimaka mutu neti ngai nalobaka nokelo, ngai amonaka misi aleki mokulu na Congo ti esala kaka ke Blanchard Mosaka qui est le concerné ya parole. Ipupa azwi ya musique ne ortine wana, ye mutu atia, bondima ngo. Soki ondimi yango, ekolongola bino chemise nini, ekatoma ndefu te, ekatoma ndefu te, elongola suki te. Azaya nango depuis 32e anniversaire ya quartier. Mais eza ye, ndima ye, pesa ye chance na ye. Soki tosali yo nini, alobi ngai yo ozoboya koboya yango, ngai nde naboyela yo te. Ye andima eloko, nalobi eloko ne eza bongo. Ngai natangeli yo nabi, namonaka misala eleki mokulu te, namonaka banzembo eleki ya papa chéri te nga. Na presiaka banzembo ya bato, mais ya biso mona monaka yango danger, ya mokolo monaka yango danger, mpo nasalaka pa mokolo. Fally mpe aza na droit alobaki oyo aye mwa monisali plane moko boye ya danger eleki ya bato tu. Ferre epai na droit alobaki rumba na ngai, fo alobaka ngo rumba soki mwa atangaka, azotanga mikolo eza danger, rumba trap ye, c'est bon. Botofela bi rumba trap, tondimike ye mpe babi otini toboya point eza ye. Ntango mokolo abaki œuvre, lelo chanson to bakobe yango œuvre, mokolo moto alobango boye te, bondima munamu na ye. Papa mabala aza linyoka tembe, oyoki tondima ana linyoka tembe, tondima. Mais mokolo héritier wata ya kolobaki aza moto na tembe, tongo boya mita. Papa mabala ya linyoka tembe, komboka ya tembe, mais héritier wata abela moto na tembe, bokomoboya yango. Na explika bato ngabi na Congo oyo aza rare de personnes 6 mois sans album, amemi okesi na France, baza ya kotanga na misapi. Nabaki na Congo oyo héritier Watanabe aza mwa rare de personnes, après France amemi okesi na États-Unis, aza moto na tembe, azobunda kote tembe. Mais oui, eza ye. Mais papa mapapa linyoka tembe na aboyaka, eza motu na ndenge na ye. Neti ngai aza moto na tembe na tout, nabundaka nazala propre, nabundaka ndako eyala bien, nabundaka na vivre boyi, nabundaka nazala véhicule, nasomba carburant kaka nanga mpe nde nanamona bapatron. Soki natamboli vite ekitaka te, malili na malili, nazosuta tembe na tout. Nga mpe na moto atembe na tout, propre, soin, tapis Versace na niati yango ya tokuta ndako babosi, nga mpe naza nango te. 75 pouces ya LED naza nango, mesa table amplifie naza nango, vite naza nango, vite whisky na mela, na viva ndenge moko na bapatron ya miniature. Moto na tembe, naza tembe na tout, vi fo ya bongo. Nzambe abaki: "Mes enfants seront la tête, non la queue." Toza mitu, tokozala mikila te. Alors Fally so abiaseli routine na ye, bravo. Mpa nanga mokulu, c'est ou rien. Héritier baza moto na tembe na ndenge na ye, Ferre aza na rumba trap ye, kama pape koloki rumba, rumba na eza na ka ya ye. Tondimaka likambo na moto azosala na fete ya biloko moko, fete wana makayabu. Soki fete ya biloko moko, ya fete ya ndako, ndako nde bakolema madeso ya pamba. Fete fo ya diversité biloko, fo na moto aye na eloko, nakumisa eloko na ye. Ya bamama mapa na gambela na poto ta batelemaka, oyoka bilobela wana te. Yanga eleki avocat, yanga eleki saucisson, yanga. Mais oui, na moto azoexplike lipa na ye, c'est ça la musique. Mais kofinga nde teke lipa moninga eza mabe. Fally alobi, Fally alobi ya ye, Ferre akoloba alobi ya ye, papa Cheso alobi mpe ya ye, Ferre epa koloba mpe ya ye, rumba trap na ye, mutu tu Lacoste aloba soki ekolo virgile na Congo. Mokolo asali yango émission, asali émission, andima virgile ya Lacoste elongoleki mokolo yana ndima leader na nga abanalisaka babiloko mosusu ya bafutilité, kobenga yango badébat inutile. Non, motu to aza na droit na mkina lelo. Shadrack, soki ozeli bakumiso yango, nga mikumisaka nanga moko. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Par soi-même. Nga mikumisaka nanga moko. Ntango nabetaka to na mi nazwa diplôme d'état na ngai na option ya pasi ya mibali, math physique, option ya pasi na option tout, amitutaka tolo. Aki classe ya likolo, électricité, place bato bakufelaka yo. Soki comptabilité, toyaka nango na ndako, option na mino bebe boyaka nango bapale, mais na pale minde opela boye te, botala tele te. Vraiment merci. Tokomi ya biso na suka, baosala biso signe déjà na régie. Nayebi te, Blanchard Mosaka, avant to clôturer, question eza JB Piana, séjour à Paris. Enfin, oui, na Paris babeteli maboko. Obeteli maboko oza. Obeteli maboko. Enfin, azongi mpa na sala. Ah, nakomi ngo porte parole ya Congo. Lelo ezali mosusu ya shora même basikola mpo na shora même. Bon Dieu raja kula. Lelo ti bobosana na bakufa botuna nga. En tout cas, na palais bato ya BCBG, ba Emel, ba Roger Mel, ba Roger Kosama, ba Pacho na biso na poto, ba Pacho Izebonga, ba Richman Hansen le sel. Non mais s'il faut Vraiment, dire, bravo. S'il faut dire Blanchard Mosaka, bato balingaka mingi et surtout ntango bamona o na baanalyse na yo na baefe na bato mpe bapesako raison, okomi lokola analyste moko boye. Yango ntango tozoyaka, toyaka mpe na basujet ya polémique te, mais bafait divers, baréalité ya musique. Sikoyo boyaka yango fo totunaka mpe. Eza lokola tokutananga, tobeta masolo ya cameraman nango, kasi tosali une heure d'état, tokomotonga fo tobeta ngo ta 10 minutes te, bomemaka na côté ya analyse, mais côté ya komumela nango tokomotonga. Donc boye bien. Voilà. Et alors, papa chéri, séjour à Paris. Ouais, depuis une semaine. Ça sera pour combien de temps? Mpona temps, facteur temps, ye moto ayebaka jour, parce que ye nde la personne morale ya groupe na biso. Mais akapena trop poto te. D'ici là akoya na ye, ye alingaka poto to mingi te. Akoya d'ici là, soki aye, tomonaka na kabla bafiche na kobenga, ozwa mpe ya yo. Mais miso na calendrier mbongo nakisanga la album wana ba de match. Non, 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 ta kaka bakomo pirate déjà. Edgar nanu kutu ebimi te, mais totekama na réseaux sociaux, n'en parlons même pas. Bato babina même tumta tosokola nani soki meme abina Edgar. Donc ba de match ezobima, miso na calendrier, mbongo na kisangala, bosepela likambo na moto te. So olingi mbisi ekóma na ndako, pêcheur koleka nzela wenze te, baclient nokala bakosombongo, bakolamisi bana bale biloko alobi bayandulaki. Donc topanza teke sikoyo te, tozobatama na tozobomba, mais bocomprendre pas de match monene nango. Oyo aya baconcert bazocomprendre, oyo bazoya baconcert bazocomprendre, bacomprendre ke binadama somoni saki ya fufu banamema na motu, bakomema na loboko lokola diplomate, seke bikede diminue, est-ce que ebele te quoi. Numéro nakopesa numéro. Numéro nanga 09 98 12 36 12. Napesi bafanatique to papa chéri mbote, bamoureux to ya la bonne musique mbote, Keli Molunda, Patrick Lumiangu, Willie Toka, Keli Molunda. Napesi maître Auguste mbote, napesi Teo Zambota, Zambota Zambuma, l'oreille du chef, napesi mbote ebele. Pazali napesi tete nde maboko banki mbote, paza Wili Lumina, Papi Tombala, Kode Koko Kombui, masa nanga Juju Dinanga, Saki Sacramento, moto nanga kala. 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Opéra autorité morale Alain Boyika, respect na yo. Alain Bibalé des États-Unis, na bosani te quoi. Merci beaucoup, Blanchard Mosaka. C'est moi qui vous remercie, Chata, qui continue toujours boye. On va question na bien, makamna bien, boye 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 nde kopusana. Bosala ta ba 20 nganda biso ba yala notre sali quoi. Danger, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. J'étais avec Blanchard Mosaka. Nous sommes dans la palais. Hein, La palais vraiment en tout cas, félicitations, hein, félicitations. Ah. Palais kitoko vraiment. Ah, moi. Ah, c'est pas le monde que c'est bon courage. Danger, na moi de la papa chéri. Pour l'aide. Namoni champagne. Soki balinga même ayiba moi moi ngai bango la musala ngana, même si abive même si nene apesaki baconseil ebele ti akomi na porte, azongisi yango, atika mpe moyibili akoma pasteur monene. Voilà. Merci beaucoup, chers amis internautes. Nous sommes arrivés à la fin. Un grand merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis du début à la fin. Merci à toi, Dani Chandou, le Chinois Noir. Merci à Norfelina NN World Style. Un grand merci à toi, Alain Chandou. Balobi, Bissonio, surtout, se retrouver dans Katia Bunia, Festival de Katia Bunia, le 29 mai. Sapologie, le 29 mai. Donc, boya pena, plutôt, excusez-moi, na kati ya Butembo, na kati ya Butembo, na kati ya Butembo, le 29 mai. Boya, le 29 mai, c'est festival ya sapologie, eza bongo le 29 mai na kati ya Butembo. Nayebi TV, ya na ba jeune moko boye, bazo organiser festival moko na Butembo ya sapologie ya sap. 29 sap. So nalaki melaki mpona yango ebele na ba triple restaurant awa. Soki 3 bayama moto baisemi yake bazili. Naza nango soki moi temps mort na le 29 na Butembo wana. Donc boyebele, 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 bolata papa baba mosaka lata. Surtout eza hommage à Papa Wemba pe. Nanga kende pourquoi mpena tokutana na vie asepela na sapa petit na ye. Bakobengi so mpo kokende na yo. Soki nakende, nakobima premier po bayama moto ebima, baisemi yaki ebima. Soki nakende na sapato ya milki ngani oyo na triple semaine, okende yango 3 wana apolaka te. Bakomi yango, babenga yango koforce te na garde-robe. Bilamba nakende yango komona koforce te na garde-robe. Eya tomoni nga nango mpoke elukaka te, ozwango te. So nakende na maprime, bengi, babengisanga, bobengisanga na porte parole saper ye, bobengisanga na maprime na wana. Voilà, na kati ya Butembo. Asi na maprime na kitambo na forme kala baconcours nga biloko nanga nga bafacette ebele, bodécouvrir avec le temps. Voilà. Ok. Merci beaucoup, chers amis internautes. Tokutana biso nyonso na Butembo wana. Alain Chandou, la rose verte depuis les États-Unis, salutations à toi, heureux anniversaire à toi. Balobi Beni Iya soldat makasi. Beni Iya soldat makasi. Anniversaire no yango ba bon anniversaire, longue vie à toi, nzambe na accordé ba biloko to malamu na mokili. Ok, merci, ça en est fini pour aujourd'hui et nous nous retrouvons très prochainement. Bye bye. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto. moto nyonso. Archevêque Bigolo Katonga. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.